Merci lisusu na ndenge tokutani lelo. Ezalaka toujours un grand plaisir, hein, mpona kopartager na bino baastuce. Alors lelo lisolo eza kaka moko, eza kaka ndenge nini savon oyo kosalela mpona kolutter contre le bouton. Voilà, ezalaka toujours un grand plaisir, hein, ya kopartager mpona bino. En tout cas, bienvenue encore une fois de plus dans Coloris Club 84. Merci na bino baye bozalaka déjà baabonné na biso. Merci mpe na baye boyambi biso lelo. En tout cas, bienvenue dans Coloris Club. Alors lelo eza lisolo ya basavon. Voilà, premier savon mpona lutter contre les boutons, acné na elongi. Tosaleli bongo na Nano Extra White. Nano Extra White esalami bongo na papaye na carotte, hein. En tout cas, ezalaka bien parce que okosalela yango mpe nzoto mobimba, mais biso topréféré kosalela yango kaka mpona konettoyer elongi. Eza bongo na vitamine A na vitamine C. Ndenge nalobaki, esalami bongo na papaye na carotte. Alors bien, savon oyo eluttaka contre les boutons au visage, bamélasma, boyebi badécor esalaka na elongi, et puis esalaka ke elongi en tout cas ezonga jeune. Wana nde bokomona na emballage nango. Omoni emballage nango ndenge eza, ezalaka na sachet na kati, et puis baécrit likolo, bakomi mpe bien likolo en tout cas. Et puis eza na plus glutathione, hein? Eza na kati. En tout cas, esalami na Thaïlande. Baingrédient eza na kati, tomoni bongo eza sodium ya coconut, eza na kernilate, eza na glycérine, eza na papaye, carotte et puis triclosan. Etelisaka mpe. En tout cas, malgré ke konettoyer babouton na yo, ekotelisa mpe elongi na yo. Yango wana ezalaka bien, surtout soki osalela yango rien que na pokwa. Na pokwa ezalaka malamu. Alors deuxième savon na biso esalami bongo na loso, eza bongo white rice. Savon oyo esalami bongo na loso. Bino mo boyebi bien déjà ke loso mpe etelisaka. Alors eluttaka contre baacné. En tout cas, ekausa babouton ba surtout ezalaka ke soki oyebi déjà bouton na yo, origine ya bouton na yo eza nini. En tout cas, savon eza bien mpona yango. Et puis à part konettoyer, ezalaka mpe bautiliser yango aussi mpona koexfolier en tout cas visage. Alors savon mosusu elandi eza bongo savon, eza savon de beauté gommage effaceur. Esalami bongo na carotte, ndeka bomona yango. En tout cas, carotte. Bien ya savon oyo eza que eza au même moment gommage, mais à utiliser seulement le soir. Le soir nde ezalaka bien, etelisaka mpe, etelisaka. Soki osalela yango chaque jour, surtout mpona bato ya mwindu, ça sera visible. Bato ya peau sèche, en tout cas, je ne conseille pas ça, mpo ekokausa mpe motu lisusu, ekausi yo lisusu. Esalami na carotte. Alors eza anti-tache, efface na babouton, efface mpe batache wana, babouton, ecicatrise yango, et puis elongolaka baride na elongi, mpo ya moko ezalaka de trop. Alors savon mpo osalela yango, eza savon moko osalela chaque jour te, mpo eza makasi, eza acide ya makasi. Donc faut osalela yango par intermittence, donc après deux ou trois fois la semaine, mais à utiliser seulement le soir. Voilà, toyezwa bongo savon oyo esalami na ail. En tout cas, ezalaka très efficace mpona babouton, pour tout type de peau bien sûr. Esalami na ail. Bien yango mpe ekonettoyer yo. Eza mpe na collagène, hein? Ail na collagène ekonettoyer en tout cas elongi, et puis ekokausa babouton na yo. Nde kaka nalobaka, osali fulu na maboko, ozwi, oappliquer, ozeli, ekauki, ozeli ata pendant 5 minutes, ekauki, après okende onettoyer. Donc fulu wana nde epermettre epénétrer vraiment na kati elongi, et surtout que soki oyebi déjà origine ya babouton na yo. Alors pour terminer, toesalela Acné Soap. Esalami toujours na Queen Love, hein? Acné Soap oyo esalami na miliki na miel. Bino mo boyebi miliki etelisaka, miel mpe etelisaka, eprotégeaka mpe elongi. Ezalaka bien parce que soki osaleli yango, eyetelisa yo, ezobongisa elongi, ezolongola mpe lisusu, et puis ezopermettre que elongi na yo eza unifié, hein? Eza te ke o awa esali boye, non. À part cela, ehydrataka mpe, ehydrate, ezorestaure nzoto na yo, poso ya nzoto na poso ya elongi. C'est très important, surtout soki oyebi déjà origine ya ba acné na yo ou bien bouton. C'est très important. Et puis bien yango lisusu, basavon oyo, bien yango eko soki oza na basébum, hein, en tout cas ekonettoye yo, ekolongo basébum, mafuta oyo ezalaka na elongi, ekonettoye très bien. Alors soki osepeli nango nde tolobaka toujours, bobosana te kos'abonner. Et puis totekaka mpe, numéro na biso eza wana. Soki ozwi yango, en tout cas opase mpe commande na yo. En tout cas merci na bino. Lelo tosuki awa, tokutani na bino prochainement. Bye.